Alors ça différent na mboka Congo pe eza na ba masumu nango na mikumba nango. Mais nzamba alobaki akobanda na ba mboka wana. Nzamba alobaki ke kufa ekoya banda kokufa pamba pamba. Kokufa pamba pamba na ndenge ya nkote masumu eleki makasi. Repo ya makelele me maladi bakanga ngoti. Ko sala. Yo vino mo baka na bar lobi osani. Est-ce que tant on attend masanga nzoto ngo kokoma na ndenge ni. Tendi batie na mnogonde lobiko na bato. Yo kaniso ba bivana na ndako nde lobiko na met. Biloko biso to moni yango muke. To mona kana Congo to banga virus. Mais ça bitumba musu nzambe pe awo ya telemisi yango pe oyo eza ko yesuma mikolo ezali. Ebi makambu ya virus oyo yo. Kala mingi te ko kauka nango ekosila. Na Congo ekosila nango. Mais tozo kota na version mususu makambu mususu. Oyo nzamba za ko kota ko trancher ezali. To mona kaka yango te. Lelo tozo ki maliwa liwa ezo ya na bandenge ebele ndenge abike ako frapper na ndenge ebele ako zwa kat na basala nzambe même na ba politicien même na bakambi ya mboka ba sosolango que c'est le moment ba se repentir mais au sexy ngata abike ba papa ba kangami na ndako nini et eza pe bien pour na ko méditer. Et ça ta méditation papa kono bakimi kanda nzambe te bakimi ko bazoki manzala bakene ko lia biloko bamusu bake ko so babaki lambe tala makanisi ya mutema ya mutu okokuta na kati ya bank lambe ba chrétien bazali na kati ya batu baninga bandeki ba mama bamusu baza koteka litungulu moko baza koteka ngo 1000 francs so nzambe pa meki biso 1000 francs ponda atangi yango mipiku boye aza koteka ngo 5000 francs na biso na tangu ya pasi to bomani su na kati na nani asombi yango primi baza na kati ya mitema na bango bayi biloko ni bango basali ote marchandise na ngai kokenda marchandise mokolo pe asuka nzamba amekaka bato nga na telemi wana bato maboma mibale mama sombela nga lipa na maboko na nga nazaki sune eloko moko te na bengi mwana ngai pardon pesa ngai 500 francs na sombela nani papa na nga olipa na sombe lipa yebisa ngai batu boni bakipai bato maboma mokolo wana. Mbote balandi nyonso ya Congo Canal 26 ka nde tolobaka 100% vérité yango yo donc biso tolobana biso ka vérité to bombaka te babi bomba mabe 100% vérité yango bambote la mama Béatrice la okukasa nzamba ba mama na émission ya lelo to yambe bilo mama prophétesse obinyo soboyebi mama Emma tokoyoka e akolo balobi azana message nzamba pesier par rapport ya coronavirus bazolba balusi ba benge colonel akangi ba papa na ndako ba mama ba sepeli donc pour mona mama ako se défouler koloba message nini nzamba pesier balandi ya Congo Canal 26 tolobaka chaîne ezaka kamoko ya ko s'abonner Congo Canal 26 yon to s'abonner te kimambango balobi soko kimite colonel virus to routine de la moko donc soko omoni ko s'abonner mbala moko tozana mama prophétesse mama Emma bonjour maman. Bonjour. Mama bana nzambe balobi ke non to tuna mama zalaki wapi mama za wapi ndako eziki lokola babi mboka eziki monde entier eziki babi basakoli bazalaki wapi pona ba révéler misala ngo basakoli bazalaki wapi bandeko na Yesu balandi na biso oyo bamisana koluka biso na nzela ya bilingi oyo na pesi bino na shalom na message oyo ozotuna nga wana ya tina ya pourquoi totiki mboka ezika to nini te omoni mboka oyo ezali mboka nzamba lobango ke Congo ezali marche pied na ye. Alors maladie oyo etelemi boye eza maladie ya bapaya te eza maladie se lobama ekomama. O maladie oyo ezali mingi ezali frappe nzambe alakaki biso alobaki likambo oyo biso tozwa message on a 2019 alobaki na biso bia maladie kokota da bamboka ebele kasi ngolo ekozala na kati na Congo pona tina maladie oyo eza pona malili te pona moto te to nini te nzambe na bomoyo donc tango omona elembo wana elingi koloba ke loboko na ngai ekiti pona kosala loboko na nzambe ekiti pona kosala ko nettoyer alobaki 2020 ezali année ya jugement. Maman tumi babalandi bazolanda biso bangi ba est-ce que qui révélation ya maladie
révélation malade tozwaki yango mais akombo ya corona toni te avec bato bakokufa balolenge ebele bato bakokufa na ndenge nyonso omoni abeki bato bakufa na ndenge nyonso à cause ya péché masumu eleki nde makasi bato baza kotambola na kobanga nzambe te bayebi lisusu nzambe te ndeti bamboka oyo tomoni wana bamboka wana bamona na bango nzambe te bamona na makambo bango basala bakoma na bango banzambe bazala bango na loi te. Alors eza différent na mboka Congo mpe eza na bamasumu nango na mikumba nango mais nzambe alobaki ya kobanda na bamboka wana biso tomona somo wana nsima nango mutu na mutu ayeba kososola nzela nini ye aponi mpo lobilobi koekanga ye elingi koloba te ke kufa ezali te kufa ezalaka nango kufa ezali moto nyonso suka nango ezali kufa mais kufa oyo ya komona ke bato baza kokufa bona maladi baza kokufa mopepe yango eza kosimba motu nyonso moto asosola bato base repentir bayepa na nzambe eza nango kutu bate église na biso eza na nguyani te ezotouche couche nyonso mais ezali mbela oyo abaka interpellation ensemble kolakisaki bato bazonga na se na makolo na ye même si liwa lelo kokanga yo okende na nzela malamu mpo te oyokaki mongongo na nzambe. Maman Emma, est-ce déjà depuis maladie ebandi déjà ceci cas ya moto aza na maladie oyo déjà ayepa na yo aza na malade obondela ye te ya makambo ya virus oyo tozala sincère nazwi ka moko te mais nazoyeba ke na mois ya décembre na janvier bato bakufi ebele maladi wana ezalaki nango déjà awa na Congo tozodécouvrir on arrêté bato bakufi ebele na ba état ya maladi oyo tozoloba wana mais wana ezalaki virus te wana ezalaki malaria nde bande kotaketake te bakosikosio mabe oyo ya bapema bato bakufi nango ebele yango wana nde coronavirus na biso kuna baconfirme ndenge wana mais ezalaki déjà maladi bato bakufi nango na bafièvre wana oyo esilaka te wana etungisaki nango bato bakufi ebele na décembre na janvier bato bakufi ebele epuis kufa tozoloba oyo eza mpona coronavirus te nzambe alobaki ke kufa ekoya bato banda kokufa pamba na ndenge ya nkote masumu eleki makasi bato bazotambola na kobanga nzambe lisusu te baza kotambola na vie na bango selon bango. Mais mama bato bazotambola na ndenge ya kobanga nzambe te mais d'autre part bino mo mpe basali na nzambe mpe donc boza cause ya malheur ya maladie oyo mais yo mutu soki okoki kosambela esika oyo ozomonaki baza kotanga liloba nzambe na ndenge ekoki te pratique na bango na ndenge yo ozososolaka ndenge nzambe aloba te okobima wana te mpo na nini okokangama wana okangama kuna pwani parce que bato lelo balingi vérité te balingi repentance te balingi renoncement te balingi koluka nzambe na soto balingi mingi na ye koluka kwanga non toye koluka kwanga toye koluka lipa na ye koluka libala na ye koluka kobota na ye koluka bato basuki na nzambe wana. Or biso tozoluka nzambe ya bokonzi ya likolo luka nzambe na bokonzi ya likolo soko luki nzambe ya bokonzi ya likolo ata libala eyebaka miti ye okokima yango te mais soki oye koluka nzambe mpo na nzala ya libala ya kwanga ya kopambolama ozwa mbongo okotika nzambe osambela nzambe te soko ozwa eloko wana okosima nzela okei. Mama bana nzambe balingi bayeba bazolanda biso partout dans le monde depuis maladie ebimi ti sikoyo na part na yo mama prophétesse osali nini na part na koloba nini na kokumisa nzambe parce que nzambe alobaki yango mpe tozolela kaka mawa na nzambe parce que ezali mpasi komona boye ndenge baninga bandeko na biso baza kokenda boye vraiment liwa ese ezwi temps ebele na kati na Congo ndenge ese eyingelaki mais sikoyo nde tozomonaki eza mpenza ke face à face okutani nango okei kaka alors ezali mpasi na mawa tozozonga kaka mpa na nzambe kolela mawa na ye mawa na ye kolela nini kolobaki nzambe ayokela biso mawa totika mpe masumu kolela te kaka ke tovandi boye nzambe ayokela biso mawa bikisa biso malade esila me oza kote nini oza na kwe nini oza na esika nini mpo nzambe elobi akontinue koyokela biso mawa esengeli na biso totika mabe tose repentir parce que église ekomi lokola wenze lokola bato baza koteka ndenge abandaki mpe kobeta bato ke bazobebisa maison de prière ndako na ye ekomi place ya koteka babiloko bamakambo ebele kaya yango bakangi baeglise donc batabar mpe bakangi bango me basepeli nde bakangi bakangaka église te église ezali corps de Christ nzoto ya motu yesu motu moko akokanga ye aza te bakangi nde bandako oyo tokendaka kosambela me bakangi nguya ya nzambe te bakangi mpe yesu masiya te tozosambela
mais la monde batabar ba sepeli ba lobia bakangi biso na bango to pema tokokana bango te et puis ba voisin ba sepeli ba voisin ba bito zi répond makele l'église na baba répond ya makelele me maladi bakanga ngoti alobaki nzale koya pase koya minyoko koya bakanga ngoti biso tobelela Yesu na kati na bosolo toluka Yesu Mateo tote yamba batei biso na kati église toluka Nzambe siko pe ezali formation ozwi osala ngo pe na ndako bongo so babito pa na ndako eza mabe mpona bato mosusu biso toza na kati na Yesu wana koyoka liloba Nzambe kokangama na kosambela eza ntango ngo pesa ya méditation mabe bato akopo yango tozoloba te nyonso ekotikala papa kopo epesa moto esenga ta mokolo moko te ozomona mais ntango mosusu aye kovanda ya réfléchir amoni ke biloko azala kosala ezalaki kosala baventure bato ebele na kati ya kovanda mpe bazozonga mpe baconscience esa ebandi kosala yo vi na mo baka na bar lobi osala nini estce ntango na ntango masanga nzoto yango okokóma nango ndenge nini bato basosola te olingo olinga te ntango ya Nzambe ezali nde bakangi babar esepelisi yo mpo na nga kokanga bar kosepelisa ngai eza nano mpo eza flou likamona oloba nango koloba ke bakangi babanga na sepela non problème na ngai bato babongola mitema baluka Nzambe na bomoi siko nde bakangi mpe baeglise esepelisi yo te bakangi église te bakanga mpe église ata mokolo moko te bakangi ndako biso mpe nzoto eza temple ya Saint Esprit tozo continue kobondela mais mama ese bafidèle na kati ya ndako na bango bazobondela tosiko tokosala nini bino bososoli na mboka na bino eza lwa na bino bolobi tokokwesa mpe lwa tokokwesa lwa te ya mokonzi ya mboka ndenge alobi mais quelque part soki ndako na Nzambe bato batemi na kosambela te eloko nini ya malongo ekosalama yokani tiki tendi batie na monoko nde lobiko na bato yokani so babivanda na ndako nde lobiko me tokoki kolanda na yo parce que mibeko mpe ya médecin baoyo bayebi basali médecine bayebi pourquoi bakoloba ndenge wana babi ezoya na mopepe tolandaka me biso toza bato ya kondima toza na kondima na kati ya misala kondima mpe na nkote me il faut tolanda mpe na bato baza na faiblesse tokokana kosala mpe ndenge wana mpo eleki mpe la mosusu mpe malamu parce que kotambola mpe wana mpe eza mpe malamu te maman prophétesse na ndenge ya spirituel na ndenge ya molimo mpona badocteur bakonza mboka balobi na ndenge ya kibomoto parceke na ndenge ya molimo mama malade yango ozomona yango ndenge nini nauti koloba ngo ke malade wana ezali kanda na Nzambe eza masumu do masumu nde do kanda Nzambe do soki balandi nyonso ya Congo Canal 26 100% vérité yango oyo mama prophétesse alobi eza kanda ya Nzambe nde basali na Nzambe bazoboma mboka yango Nzambe asiliki jamais basala Nzambe baoboma mboka te omoni ntango bobenga basala Nzambe il faut boyeba kokorige mo wana basala Nzambe basaleli ya Nzambe basakanaka na bango te omoni basala Nzambe bazali na basali ya Nzambe oyo ya mokili bazali mama tokomona apres bamopepe nyonso elekani oyo ya basali na Nzambe apres yango kanda na Nzambe yemba moko si mopepe yoka bato oyo Nzambe azokela bango bazali oyo mpe batindami mpo babikisa bato bazali no mpe baye na kati ya ligablo na bango bayali oyo mpe baza nani Nzambe oyokela ye Nzambe ayokelaka bato nyonso soko ondimeli ata yo pa koyokela soko otie na place bongo ya ligablo nde nani etali bango ntango ye azoloba ezali ane ya jugement yo okota ya jugement mosuni ntango akuti na makambo azosala yo moto otindi ye Nzambe batindaka ye te motu soki aza na orgueil na ye aza na ndenge na ye amikwa na ndenge ne mais soki Nzambe akiti atranchaka kaka ndenge alobi ya kosala même tobaloli tochange oyo toloba soki nini makanisi na biso mais Nzambe atikali Nzambe éternel désormais atikali Nzambe soki abi likambo na kosala moto akokanga ngo aza na ye te mais toyeba ngo ke eza basigne de temps eya nano ebandeli biloko biso tomoni yango moke tomonaka na Congo tobanga virus mais eza bitumba mosusu Nzambe mpe oyo atelemisi yango mpe oyo eza koyasima mikolo ezali poni ni ntango azoloba ke eza bino bajournaliste ntango botemaka baoloba bo bino boza kochange bo me boyebi te ke mopepe mpe mosusu eza koya mama prophétesse o 100% vérité biso a tobimisaka vérité donc tochangera gauche droite te tozoloba makambo tomonaka awa na kini surtout awa na kati ya RDC donc oyo tolobaka basali na Nzambe donc batengamisi mokili batengamisi monde mais siko oyo tozokamwa bana Nzambe bazozela epa na bino basakoli donc boyebisa ta biso eloko moko kasi eloko nauti koloba nalobi ke bato bata na Deutéronome chapitre 15 kobata verset 14 15 16 tanga yango mpona mboka
pour na mboka tanga yango oyo ko bakisa Philippiens chapitre 3 ko banda na premier verset 10 à 18 botanga yango na répéter lisusu Deutéronome 4 verset 4 chapitre 4 pardon verset 14 10 à 16 donc 14 15 16 Philippiens chapitre 3 ko banda na premier verset 10 à 18 message yango na yamboka na tina mopepe zo le kaboye message nga la zwinza balaksinga yango wana o alobike na pesa yango wana message wana ezala biso basala na nzambe to tanga yango to sosola yango mutu nyonso oya yebika zo salela nzambe nzamba benga eta sala musana na vanisa batu ate adobela bango akokolo bana misala salana ameka kotika yango atika yango libere milimo ya batu ekende kokota na bisika oyo nzambe atindi batu babikisa batu bakende kokota kuna soki yo okolinga osela nzambe ozobenga nzambe ya solo me na se na yo oza na binzambi nzambe ozosala malade kangayo toza kokenda na mwa ya juillet tala mamipepe ya malamu te oliokanga ngo lero yo lingo mona kana na nzambe koya lobi aza kosokola loboko nekiti ya kosala misala na ye asomo na kati na Congo awa tolongola nanu bamboka mosusu wana tozwa na mboka na biso nanu nzambe aza na posa asala musala na ye alobi ezali ane ya jugement mutu na mutu ase repenti azonga na nzela atanga loba na nzambe azonga ndenge nzambe alingeli amona ye mutu na mutu ana message na ye oyo aktelemisi etonga lobiki abenga Yesu azali nzambe mais na se azali nzambe te leri yango yo prépare toi luka nzela moko oyo ko bikso soki te tokomona polele nini nzamba kosala alobi ke lere koki to sakani trop batu na ye to bomi bango mingi to sayeli banzambe nzambe tozokosa ye tozosayela ye to beti ye dieke toza kolia bambongo na ye tozosala ngo to komisi ye lokola nzambe na biso akolia mais alobaki na biso to te ya sango malamu to yebisa batu bokonzi ya likolo te yebisa batu babikisama mais yango yo babilembo yango ebandi kosala bo nana ko anile yango mais ngana yebi makambo ya virus oyo kala mingi te ko kauka nango ekosila na Congo ekosila nango mais tozo kota na version mususu makambo mususu oyo nzamba za ko kota ko trancher zali to mona kaka yango te lelo tozo kima liwa ezo ya na bandenge ebele ndenge abike ako frapper na ndenge ebele akozwa kat na basala nzambe même na ba politicien même na bakambi ya mboka basosolango que c'est le moment ba se repentir soki osalaka mabe continue kosala mabe osalaka malamu continue kosala malamu yoyo musala li ya nzambe soit disant musala li ya nzambe na ya sona lokuta kola lobi anena ye ya jugement mutu na mutu atala solo na simbi Yesu na maboko to na simbi loba na nzambe na maboko to prophétie permanente nga na za koteya mais soki mutu azui Bible azui yango na likolo asimba yango na se bikela ekosuka mabe ngana ye na ngana jugement te le côté mais naza na nga instrument oya inspiré ngana ko koloba yango wana tozalaka na distraction te na kati na komona virus oyo batu na betana bango na bamboka na bango bazana oyo bakokutana nango biso pe na Congo tozana oyo tokokutana nango yango na biso to se repentir to lela kaka teke corona esila non to se repentir to bongo la mitema to sepelisa nzambe tant to sepelisa nzambe lokola bi Congo eza marche pied na ye peut-être biso tozana ngolu toza kutu pe na ngolu ya makasi mais ngolu yango to senge ya makasi na ko sepelisa ka nzambe soko to ko sepelisa nzambe te ezali mawa makasi to mona kaka teke sukola maboko kanga bandi mipepe nane silite za ko ya bandako bandako pela kaka moto ndenge wana alobi bandako nyonso ekumisi komona te za kotangisa makile zo samaka malamu te ebokomona kaka bozo pela moto mosusu bambule kokwesa yango vril bambule eza koya makasi kokwesa bandako mosusu oyo eza kokumisa nzambe te ezokota na makambo mabe ekokwesa loboko ne etemi na kotranche makambo loboko ne etemi na kosukola yango mutu na mutu asosola ntango ese ebelemi yoyo yebi ke nga nakangisa bato boye na nzambe te naza na biloko na nga na se nabengi Yesu nzambe c'est le moment alobi mingi okomona bango mituna bango ekoningana alobi mituna bango bakobela maboma omonaki ye lokola mosali na nzambe lokola azalaki ya nzambe te azali kosalela biloko na ye mitu na ye ekoningana tokomona yango na miso kokokisama
nde bokososola ke nzambe aza koloba na kati ya basali na ye nzambe asalobaki makambo oyo biso tozalaki na prière na février bayi na biso tokota 14 jours tokotaki yango mpo na préparation ke na mars avril eza na vague moko ekosouffle mopepe moko ekozala makasi bato bakokufa ebele mais atangela biso nkombo ya maladi te biso tokotaki 14 tolie mpe elambo ntango tosilisi après tomoni baévénement oyo yango wana oyo nzambe atiaki ngai na partager na bino yango wana parce que balobaki mpe ke un jour tokolamuka mpe na ntongo boye tomoni mpe ke ya solo bandako yango tonda kosambela église eza te mais église eza motema na yo église ezali oyo yo ozali mate ebele baformation tozwi ebele tokende na baéglise nyonso okenda koyoka sikoyo okomi na ndako pratike yango mpo na koloba tokendaki kosapela nyonso oyo yango oyo sosola yo ozoluka paster na bino ozoluka nini oyo ye ateyaki yo mosakoli na bino ateyaki yo oyo kuna apôtre ateyaki yo otiaka yango wapi pratike yango sikoyo tozongi na bandako topratike yango mais yango te ezoloba ke soki bavandi mutu na ndako nde akóma na rébellion to nini te mibatela nzambe akobatela yo tika kotisisa badistraction mokonzi ya mboka banani banini mutu na mutu aza na part na ye nzambe loboko na ye kiti ndeko mpo oza na miso komona te oyeba makambo ezoleka na espace oyoyo ange wana aza tout noir na mopanga nazotambola nango eza lokola likonga lokola fourchette mulai azotambola nango croix wana oyo ebaki croix na me croix wana nord eza kobriller ezotambola likolo butu nyonso eza kotambola soki kasi mopanga wana elande ekoti na ndako na bino ebomi ezoboma mingi masumu ezoboma mingi bato bazogangisa makila bazosopa makila yango wana ngana tososola mutu moko te banda kobeta moninga oyo nini te mutu na mutu azonga na nzela atala yo kokima liwa wapi epartout ekolanda biso mais mi préparé na bokonzi ya likolo okala mingi te mwana moto abelemi déjà sa ya mais mibeko na ye tokota nango na nzela tosalela yango Congo ezali mboka oyo eza ye moko alobaki marche pied na ye na kati na Congo akomisa basala ebele oyo bakobikisa bamboka mosusu mpona koteya sango malamu mais peuple congolais ngo asa ya kolala peuple congolais ngo azaka mutu ya discussion peuple congolais ngo azaka mutu ya tembe totia tembe na nzambe te babilembo alobaki yango tobandi komona basigne yango oyo soki omoni ozalaki na voisin na yo omoni ye mbula ebeteli ndako ekwei bongo yo ozokanisa ya yo koyela ope ndenge nini yango wana oyo nzambe apermetaki nga na koloba nakanisi message yango wana bato base repentir baluka nzambe ne faut pas toloba te nga naza na église ya monene nga naza ni secret eza pa nzambe mais alobi yo mutu oza kosalela banzambe mosusu otie ye likolo ezali somo to se repentir kobanda lelo tina juillet événement mosusu ezali mpona ntina basali na ye azotranche loboko ne ezotambola ange wana aza kiti azosala mosala na ye nzambe asali nga gasa mona aza tout noir atelemi na mopanga eloko yango eza lokola fourchette mulai ezobimisa lokola masasi lokola betwale ndenge wana na mopepe nini babenga mulinga soki atiango na droite afuli bopai ekende kokota ekoti kaka donc esalaki nga somo nde baye kopesa nga message wana mais likambo ya mopepe ya maladi biso tozwaki déjà message wana mais kombo ya coronavirus en tout cas atangela biso te mais mopepe moko eza koya makasi bino bokota wa 14 tosali 14 jours tobanda kolia kaka na pokwa mpe lelo tosilisi yango mpe boye après kosilisa wana nde toyekomona makambo oyo yango wana nzambe atikala nzambe na kati na bonzambe na ye maladi wana déjà ese bandaki kotake bato kala bino nde boza kososola yango te bato mingi basi bakufa na nzambe aza nzambe ya mawa na mboko toza na ngolu ya makasi me ngolu yango azobenga biso tozonga epai na ye bimisa bato na bato oyo okangi bango ozosalasala bikelakela na yo obengi soi-disant ozosalela nzambe ye moko alobi akosala triage akosambwisa bato akomisa bato polele eloko moko ekobatama ezali te ndenge alobaki banga moto akoboma nzoto na molimo ke obanga moto akoboma nzoto balandi nyonso ya Congo Canal 26 bolandi mama prophétesse alobi bango déjà si nzambe arevelaki bango maladi et puis alobi lisusu maladi oyo koya ekozalaka ya bango moko basaleli na nzambe oyo bazotambola iki donc basaleli ya nzambe kaka te ezokanga bato nyonso te eyokanga bato
wana koya isusu eza basalika nzambe bango moko te bato nyonso ekosimba bato nyonso baza kotamba na kobanga nzambe te mais mingi mpe basala nzambe nde bakozala frappe makasi baoyo babombi bato bazolakisa bango makambo nzambe atindi bango te bazosala makambo mosusu na bato mosusu bamikombisa soit disant baza basali na nzambe bapaster banimero na se na bango bazosala biloko mosusu nzambe ayebi bango te na mosala wana te bato wana balibere bato bakende kosambela nzambe solo bato balibere bango oyo nzambe atindaki bango te yango bango bazosala abimisa bango ye moko atelemisi mopanga na ye alobi ezali année ya jugement 2020 année ya jugement balandi nyonso 100% vérité yango biso tolobana na biso ka vérité biso tobombaka te balobi bomba mabe so na bombi na okena yango ya bala otika biso tobimisa oyo émission 100% vérité mama prophétesse Emma tolingi totuna motuna oyo toyebi ke libanda mboka donc bato bakufi ebele epi na minute oyo bazotalela RDC nautaki kosolola na ndeko moko azalaka na Italie alobi tozozela toyoka sa ya mboka na bino toyebi ke bosambelaka mingi totala soki bino bokufa ebele koleka na bamboka mosusu bino boyinyora tosambelaka te tokufa ebele te mpona tembe te tokufa ebele te ntanga mabongo tonabi bien ke marche pied Congo ezali marche pied ya nzambe ayebi pourquoi na mboka oyo ayebi yango biso nde totelema lisusu kosambela na kati na bosolo tozosambela mingi bazosambela na bosolo te koyinana koboyana kofundana kobebisana jalousie na kati ya mosala ya nzambe makambo ebelebele lokuta moyibi kindumba makambo ebelebele tomeka kopetolama parce que biso toza na grâce na mboka oyo tomeka kopetolama olie tomonaka soko likambo ekomi boye o te bokota na kati ya ndako tosala 3 jours mabo 3 jours nini na mabondeli tokosala tosalaka déjà baeglise ebele babondela mpo na mboka baeglise ebele abondela mpo na mboka moto mpenza aza na molimo mosantu solo abondelaka mpo na mboka na ye moto nyonso aza na molimo mosantu abondelaka mpo na libota na ye abondela mpo na famille bonka mpo na likambo makambo ese elobama message oyo ya makambo ke na koti siko na bandi kofrappe nzambe tozwani message wana abika année ya jugement 2020 ngao na bamona année yango eza munene chaque fois na ba église kanga bi année eza munene bato bazokanisa munene ezali mosala nzambe munene po azala bato ebele jamais biso nyonso tozali kaka kosepelisa nzambe soki tokosala mokano na ye akosepela na biso mais soki ozali munene soit disant nde bazobake oza mosala nzambe oza na bato soki combien wana te nzambe aotake soki okosepelisa ye na mission oyo atindi yo na se na moyo oza malamu mpo na ye balandi nyonso ya Congo Canal 26 émission ekomi na suka balobaka TV Zangonga bolandi mama prophétesse Emma alobi makambo oyo nzambe arevelaki mpona mboka na biso epi mpona monde entier epi mpona maladi oyo ekangi mingi bapapa na ndako bazoki oluka esu bashida libanda te donc mama prophétesse Emma alobi mama prophétesse moi liloba ya suka mpona to clôturer émission mais osekisinga ntango obiki papa bakangami na ndako nini eza mpe bien mpona komédite te eza ta méditation papa yoka papa bino mozoloba kaka omoni virus coronavirus tozalaki awa pillage ya makasi esama bato bakangama na bandako te tosaka combien de jours tozala olia te papa yokanisi yo ozoloba kaka bongo soki nzambe esiko nde alobi ke nga na temi bambula mosu ekoya ekobeta ke ebeti lelo ti lobi ti 3e jour bato babimi te yo kosala nzambe nini biloko yango kutu soki mpe eza na ndako omoni motu bolali nde pembeni akufi kuna akufi yo kolia biloko wana okolia yango te kasi bato bamoni ke baza kokende babara bakoti na ndako bazwa décision te est ce que bar eza nzambe na ye est ce que mokolo moto akufaka akendaka na mbongo wana est ce que mokolo moto akufaka azwaka biloko ye aza nango ake nango kasi bato basosola yango ndenge mpe ezalaka motu mpe oke na moko okei bobayebisi oyo ayo nde moto akoti na koma oke bo baninga baza kolela bandeko na bango bakoti bo ye aza en salle d'urgence mais ye akoti koma est-ce que okokolia te po eza eloko na yo mais salaka mpe biloko na po yeba mpe ke bakambo mosusu mpe lokola toza na sa moi nzambe akokomema makambo na ndenge na ye bongo yo sikoyo oboya po tokoti 3 jours olie biloko te
nanja ko nzambe pe asala ka tu bato bali atala kaka ndenge vendredi ezalaki awa mais somo komona ngo lokola to zaka na décembre ndenge babake le 31 siko ba le kai pe même le 31 ba bi vendredi ezalaki pe pas mingi parce que ba kimi bokono ba kimi kanda nzambe te ba kimi ko bazo kima nzala ba kende ko lia biloko siko ba yibisi biso et comme soko na 20 ba bi ba longola ngo bosoki ka nde bozalati na babiloko ba biso bake ko defa bambongo ba biso bake ko so ba baki lambe tala makanisi ya mutema ya mutu okokuta na kati ya bank lambe ba chrétien bazali na kati ya batu baninga bandeki ba mama biso baza koteka litungulu moko aza koteka ngo 1000 francs ateki ngo 1000 francs tant moso nzambe pa meki biso 1000 francs ponda atangi yango mipiku boye aza koteka ngo 5000 francs mbongo yango basi yango wa basala mo ba se repentir biso na tangu ya pasi to bomani su na kata na sombi yango primi baza na kata mitema na bango ba yebi biloko ni bango basali na teki bien to teki bien me baninga bakena mirimi e ba bimboko ebonga ndeni mama prophétesse yo kate bakena mirimi na yebi ke ba osepela te bikona tsolo bana bakena mirimi kwa nini boteke biso boy me babola na muswana oyo bakera osomba sombi donc asuki mayele asombe loko conseil nini yo ko peso mto sambela ote marchandise na ngai ko kenda marchandise mokolo pe asuka nzamba mekaka batu ngana telemi wana bato maboma mibale mama sombela nga lipa na maboko na ngana zaki sune loko moko te na bengi mwana ngai pardon pesa ngai 500 francs na sombela nani papa na nga olipa na sombela lipa yebisa ngai bato boni bakipai bato maboma mkolo wana siko yebisa nga mutani boma yako suma bloka bike ye ako sala provision to banga nzambe baliaki ndenge ni bazaki ndenge bafandaki na bango biloko mosusu ne faut pas paniquer ofandi na nukimia balobi bo o réfléchir aux hommes ko bike pourquoi baloba na biso boto ko suka wa que la volonté nzambe ezani ne siko yone ko zonga nzambe biso kaka lobi 3 jours boko somba biloko boko kangama ndako biso na toke ko somba biloko c'est que aloso 60 000 abangi te mais dimanche au l'église okoyoka za mokambi za la kisabisabi to mi se préparer to longo na kata distraction to lukanza me na kata bosolo po mukolo ko yatala kaka mukolo na ndenge zalaki muta ko yoka muta yana maana muninga te bato baso ne ko defa mbongo na lobino ke ya bank Lambert muzo atali kamute zoaka kasoko ye okozongisa mais il faut mona baninga na misu ya ma est-ce que bato bazaka na bambongo basambelaka bazali ko sakisa ke bon ngai na pesa moi si na ngazo ata $500 auto $1000 asombela total ba voisine na biso ba voisin baza pembeni baza na état ya critique ya malonga te to contribuer na bani na bango bazala kité to ke ba biso ba chrétien to zo benga ba chrétien ngo samba so ba so to se repentir nzamba za nzambe ya mawa ba bomba ba mbona bango na kata mandaku ndeko nele musupa le linza lopesi epe loko moko te biso to bito za to so sungana batu mingi na ba quartier bazaki bato pe ba na ba bozu balaki maman prophétesse dans to commune suka et musée commune suka moi ba botungisa ba mutu na mutu za na par na ye je vis que kanda mulimo matio pour na mutu za na par parce que bato zonga bo méditer bato bazonga ko zongela nzela ya nzambe na bosolo tala nzambe ba meki biso na nzela ya gouvernement la bika 3 jours mais ba mini bande ba ko ba méchant parce que na yepa ina yo po pesa ngai $10 c'est ba biloko wana maladie o sambela ta maladie coronavirus kanga ba matie biloko o sambela pona ba sala ngote ponza matini nga bongo te jugement za ka nzambe bino bokansaka ba panzisa ngotango bolo ba bino ba épargne ka bino nzamba ko épargner mutu te alobi bien que année à jugement mutu na point na likamu na moyenga na kota ngo ezate ngape na zana par na nga na oluka nzela na ngai o na koko bongisa lobi atali we kangi ngai na ke ko pema na nga na kimia OK maman prophétesse alobi ye pazo bongisa nzela na ya pema na kimia puis alobi bato nyonso oyo bazana mboko yo ya obalobaka kimotema mwindo 100% vérité to biso to lobana biso ka vérité to bombaka te balobi ba o nyonso ba matela ki moninga na e kongola matele prix kende pa pasteur na o kende ko senga te ba ke ba pasteur bango te mo ka tubela ka senga pardon parce que pourquoi bino bomona ba pasteur ba comme le ka ba full te yo sikona binde to za ndako makambo osala so ba biko so tambola o meka to bike to o muta ko kokate à 100% ta maso meka
pasteur naza na sima mkongono mais maintenant siko badakisi ke oyokaka mateya osambelaka siko pe sala siko pratique sikotaki oyi na théorie sikota pe pratique makambo nyonso tosalaka fo pasteur oyo azala pembeni na yo yosenge pardon osali mabe bongisa nzambe lobi ka ya solo eza mpe na baévangéliste mosusu baza na baboutique bamatiaki mpe secret mutu na mutu aza na likambo ne papa conscience esalaka conscience ezosala mama prophétesse monsieur komi na suka opesa baoyo yo ngai nalobi kaka bato nyonso oyo baza na Kinshasa mpe bayokanga na bamboka mikili ya poto to wapi napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya nzambe apambola biso apambola mpe bino susi na ngai ezali kaka tala ndenge toza na kimia te mais solution tokozwanga na maboko ya motu te tokozwa kaka na nzambe totala loka bamboka minene wana oyo toyebaki ke bapays wana bagrande puissance wana mais batombe kaka na likambo moko oyo eli koloba toluka nde nzambe satan atelemaka pamba te nzambe mpe apesaka ye ordre soki moto abebisi nzambe atizaka satan aye kosala mosala na ye ange wana asa kiti azosala mosala ndeko na ngai bato bazozwa grâce ya miso akomona nzambe so alingi alakisa kolakisa ngai namonaki ye alati tout noir atelemisi mopanga na ye na mopanga mosusu ezalaki lokola fourchette azotambola nango bateni lokola baposte pilato balandaki kolata nde na bibende mpenza alati yango aza kotambola nango mais bigi aza na espace soki akwesi yango boye ebimisi milinga na lokola masasi ezobima lokola mipepe poussière ezokende kokweya après namoni croix ya monene eza kotambola likoloka eza kobaluka donc yango ezokenda liboso étoile croix na pe eza kokenda eza kolandana onga namonaki après baye kopisanga message oyoyo toluka nzambe na bosolo ndeko na ngai tosukola mitema na biso mokili yango eza ya biso te tokutaki yango tokotika yango alors tokenda yango na ndenge ya kimia tosambela na kati na bosolo totika idolâtrie totika kotalela batu tokomisa bango banzambe te wana tozobenda kanda na nzambe soki baninga mosusu bakufi boye biso tomilengele po te alobaki yango soki masumu eleki mingi kanda na ye mpe kitaka mabe eza makasi ces derniers temps makili eza kotombwama koleka kutu. Ok, balandi nyonso ya Congo Canal 26 topesi bino merci oyo bozalaka toujours fidèle ya kolanda chaîne ya bino Congo Canal 26 na bémission lokola ya boye 100% vérité boyoki mama prophétesse alobi na chaque mutu donc zwa oyo moni l'essentiel ya kosala soki omonaki kozalaki no motema mabe entre baninga na yo changer bongola motema donc bambote na ngai pa ya mama Béatrice la obukasa donc ngana bengaka ye big mama kilo ya Congo Canal 26 donc ya Fredi Ngoma donc bambote na yo place ozali donc le sako mama prophétesse alobi ke non donc yo malade oyo ezwa nango yo te loin musika na yo donc bye tokutani mbala nsima na numéro ekoya.